sala lokwa kunisa mboka me mwana mboka to ko mona ondire botingami boko yoka na susute bokabwani lushe zaki moko lushe ko mibale mwana mboka to mito yebelo ni ko sala lusha mibale pe en plus ba lobi ete yo komi na ngambo ya majorité. Merci beaucoup. Eloko na lingina loba sikoyo ke eza makambo soni mingi batu baloba ke lucha ekoko kabona. Lucha ezali de un état d'esprit. Na ebite soki état d'esprit mutu nini akoki kodivize yango. Na lingina ebisa batu nyonso na mokili mobimba bakongole na batu nyonso oyo bazalaka intéressé na baaction ya mouvement na biso lucha ke lucha ezali moko pe kotika na kokabwana te seulement eza na quelques batu quelques individus oyo baponi nzela na bango chemin mosusu ya kosoutenir baindividu lokola basindika dokolo lokola ba Moïse Katumbi lokola ba Félix Tshisekedi. Mais mwana mboka yoko soutenir Bruno Tshibala. Nazo soutenir Bruno Tshibala te. Bozela na yebisa bino. Nazo soutenir Bruno Tshibala te. Nga nazo soutenir na lucha mobimba tozo soutenir ba institution ya république. Et c'est sur pied ya accord parce que ba institution wana euti na kati ya accord ya le 31 décembre bazali ko benga accord ya Saint-Sylvestre. Na ko rappeler na peuple congolais mobimba pe na bino ba journaliste que du 17 au 18 janvier 2017 tozalaki na premier congrès ordinaire ya ba mouvement citoyen nyonso pa wapi na centre Betania wana Kinshasa et pa basango kaka sima centre interdiocésain tokutanaki Filimbi lucha ileta ekoki na ba mouvement nyonso to ya mike wana tokutanaki tozalaki na ba membre misusu ya société civile lokola madame Georgette Biebie professeur Biebie Georgette tozalaki na présence ya ambassadeur ya Belgique aza témoin ya makambo oyo tozalaki na ambassadeur ya France pe tozalaki na bato ya Monisco batu nyonso wana bazali na memorandum oyo tokokaki kokoma donc activité finale rapport final ya congrès wana to déposaki yango entre maboko ya ambassadeur ya France ambassadeur ya Belgique na ba représentant ya Monisco simanango le lendemain tokendaki ko déposer yango na maboko ya Monseigneur Marcel Utembi na caméra na bino na ba archive na bino nyonso ezali témoin. Alors tango to soutenir ou bien to encourager ba bons offices ya ba évêque musalo ba évêque o mokonzi ya mboka Joseph Kabila Kabangi atindaki ba évêque basala ça veut dire ko approcher batu ya opposition na batu ya majorité pour ba trouver consensus autour ya ba enjeu politique ya mboka à l'époque wana pour tokoka ko kende na transition. Alors tango to soutenir accord wana c'était tout à fait normal que aujourd'hui to lobake lucha soutient les institutions de la République parce que ezala sensa ezala gouvernement yango nyonso to euti na accord ya le 31 décembre ezali ba conséquences. Alors tokokota na confusion te ya kolobake lokola Félix Tshisekedi banomé premier ministre était biso to ko soutenir sous accord te ba querelle ya mike entre ba politiciens etali biso te biso tozali ba acteurs ya société civile donc ba querelle wana ke ono pona ba intérêt ya mutu tel tozali susu na ko soutenir accord makambo wana etali biso te pe nazali koloba opinion ta nationale que internationale ela na ngai ngande point focal ya lucha na RDC mobimba nazali koloba lucha eza moko pe kabwani te mais baninga na biso misusu baza 3 4 5 nazali ko citer makombo eza Gloria Senga ezali Bienvenue Matumo ezali na onde kuna biso héritier capitaine bango baponi nzela na bango
balobi bakende ko soutenir Sindika Dokolo bayoki mwa solo ya dollar wana nde balobi bakei mwana mboka pe kokutana pe ya Sindika Dokolo na baninga pe kubangisa yo po okolobaka lobaka elengisi yo to lolenge makambo wana ekoki kolengisa ngata soki mukete ekolengisa nga ndenge nini po ngai force na ngai yo nazali nango seke naza na mandat ya bamilita nyonso bamilita nyonso nakanisi bozo kotanga même na internet bakommunike nyonso ndenge tozali kotinda bakommunike pour la plupart baza kosala ngo na Goma nga nazosala communiqué te basali communiqué na Goma nga nasali relais donc nakoki ata kobanga mutu moko te donc bango nayebi te mokolo Sindika Dokolo kolobela bango badimisela ye bamilita na balabala nayebi te soki bakobimisa nani po biso toza na posa mbongo Sindika Dokolo te Sindika Dokolo de un an aza mutu moko aza condamné aza redevable vis-à-vis la justice congolaise na kosenga ye nanu aya ko répondre nanu na ba fait oyo bazali ko reprocher la justice congolaise avant à entamer banani ba démarche mususu donc lucha ekoki jamais ko servir mutu pour na marche pied pour azwa pouvoir d'une manière ou d'une autre non mais baninga pe bazui raison pamba te balobi ete bakoki ko soutenir gouvernement moko aza incapable ya kosala makambo ya lobaki te yo komona te ke ndeko yo poko kende na mwa mopanzi te ya baninga mosusu baninga balobi ete balobaki maponomi mais gouvernement andimaki ke maponomi kozala tokomi na katikati to na mwa suka bandeko bako baluka ete mwa ezali te sikoyo yo poninga mwana bandeko pe basepeli te nde bakei na ngambo wana ndeko yo komona makambo yango lolenge nini makambo ozoloba wana ke ko soutenir gouvernement ezali mabe ona basali makambo oyo baprometraki te non tala tokoki koévaluer nazali vraiment acteur ya société civile mais nasengi na bino botika kolanda makambo ya bapoliticien biso tozali société civile tokoki kolanda makambo ya bapoliticien te tokoki koévaluer un gouvernement te asali nanu kutu ata 3 mois te déjà tolobaki toévaluer gouvernement tokoévaluer soki asali une année nazali ko défendre le gouvernement mais moi je ne vois pas déjà to baoti ko investir gouvernement lobby awa déjà nanu ba maîtriser nanu kutu circuit ya makambo te donc tolo baké to banda makantino pe ko kende pe na ina ne o pe ko aksande ko chibala na président de la république ina ne to ndeni bon biso tozali en tout cas na logique ya accord ya le 31 décembre lobby ke au cas où ba constater impossibilité ya ko organiser ba élection le 31 décembre au plus tard donc tous en réunion moko tripartite oyo faut salema après évaluation donc ezali gouvernement ezali sensa na commission électorale nationale indépendante commission électorale nationale indépendante nous tozo benga seni ekamba bina mwana mboka Corneille Nanga sensa ekambami na mwana mboka Joseph Olenga Koy gouvernement ezana Chibala alors après avoir coévalué bazali na pouvoir wana makoki wana euti na hasard te za accord wana oye placé bango na ebisi bango ke bakoki ko prolonger vous comprenez bakoki ko prolonger délai pour organiser ba élection za la crédible ndeko accord lobaki te ke ba prolonger accord lobi basala maponomi na 2017 pamba te bango bandimaki ete maponomi za possible ko sala na 2017 accord et lobby clairement que au cas où il y a impossibilité il y a qu'organiser ba élection 3 institutions de la République faut ba kutana faut ba décider pour na prolongement ezali seni ezali gouvernement de la République na sensa comité national conseil national de suivi de l'accord et ça 3 institutions il faut écouter donc ngai na kokota na bakerela ba politicien te ya pamba wana ya kolobaki d'abord il faut boyeba ke na début na ebandeli depuis ebandeli lucha azalaki na mission tout simplement ya kosala ba revendication à caractère social mais on a kotinda ba politicien basala mieux yango wana nde to optaki après assemblée plénière to lobby to bana kosala ba revendication à caractère politique vous comprenez to ko évoluer tozu option ya ko soutenir ba institution ya république vous comprendre place tozo okende
ezali décision na nga te napesi bino évolution ndenge tozo ko évoluer eza nde bongo c'est ça matondo mwana mboka na bato nyonso oyo bazali kopesa na bato message ya lokuta ke lucha ya majorité ezali lucha ya opposition ezali to yebisi bango ke makambo wana eza na lucha te lucha eza moko pe kotikala kaka moko pe to bengi bakongole nyonso bamilitant nyonso ya lucha baenseignant na bapara baélève tokutana mercredi na 10h mpona sit-in liboso ya immeuble intelligent na boulevard du 30 juin oyo babengi hôtel du gouvernement mpona koexige sit-in wana eza na objectif misato de 1 tozo exige gratuité ya enseignement primaire sur toute l'étendue ya république. De 2 tozali koexige amélioration ya ba conditions sociales ya ba enseignant conformément na accord ya Mbudi. Et puis na suka toko exige réajustement ya salaire ya ba enseignant conformément na taux ya dollar. La premier ministre moko autaki koloba na discours na ye devant ba représentant peuple na assemblée nationale. Donc to bengi ba to boya ebele activité wana ezali organisé na deux mouvements citoyens lucha na filimbi. Donc to sengi na ba congolais nyonso ba mama na ba papa ilenge to ya ebele to sala sit-in et puis tokozala na suka nango na memorandum oyo tokende ko déposer par premier ministre Bruno Tshibala po ba tala na mo situation ya ba lakisi pe ba améliorer qualité ya enseignement na République démocratique du Congo na suka tolobi à la lucha.